Eke tuleki ebele, tokoma ebele boye. Azokoka ta kofungola miso te, atala nga o bazolaka abeta. Non? Ashuka oyo. C'est bon. Voilà, bandeko nyonso ya Mokemba, j'espère que mbote ekomela bino. Awa tozali na résidence ya artiste comédien Cheko, place wapi tozwi nouvelle ya pasi ya mawa auti kotika biso na ntongo ya lelo. Raison pour laquelle nga mwana mosala bino exercice kaka nde na baka napesa bino information na source yango na ye mpo to lela ensemble na matanga oyo ekomeli moko ya baartiste comédien. Bandeko na ye mpe déjà baye baza mopanzi, bango bafandi na tante wana nde mikro nango ezobaluka, toyeba si réellement comment ndeko na biso Cheko ndenge azalaki souffrant et bajour asali na hôpital par rapport à poison oyo azalaki nango, toyeba est ce que poison kwa yango nde moto ememi na liwa. Biso tolinga barumeur te, tolinga information eza vrai, mais paraît-il ke kaka poison wana, traitement bando opesa ye esimbi te, nde lelo esali ke a perdre vie na ye. Toza na résidence, toza vraiment mpo tobalancele bino ba élément. Voilà, merci beaucoup. Tant azali na problème ya poison, ayebisaki ngai batraitaki poison, ça va, esimbaki nango, mais poison eyaki koendommage intestin na ye moko, nde esalaki ke ebebisaki 2 cm ya intestin na ye. Fallait apasser na opération et aleki mpe na opération. D'ailleurs, avant baopérer ye jeudi, nga nazalaki na hôpital place azalaki. D'abord azalaki nano na hôpital ya docteur Mogijo na Mokali. Na banda okende kuna, tobanda omonana. Dernière fois ntango nake kuna na Mokali, nayebisi ye: "Président, nakoya 2 jours après." Alobi nanga koya awa te parce que déjà nazokende na hôpital ya basoda na camp Kabila, place bakokende kointervenir. Donc c'est déjà bon, bamoyen eza déjà réuni mpona kopasser na opération. Et 5 jours après, naye kokende jeudi na camp Kabila, place ayebisaki nga. Nake, namonaki déjà par rapport ya ndenge nazalaki na ye 5 jours passé, namonaki état na ye ekomaki grave. Mais eloko moko na retenir epa Cheko, Cheko azalaki toujours na ondima, atikaki koperdre espoir te, abanda oloba toujours na obika. Ntango tokomi, tozali na collègue moko tellement nazalaki abati. Ntango namoni présence na ye, je n'ai même pas pu prier. Nayebisi collègue nazalaki na ye, nalobi na ye: "José, prier." Et elle priait, elle pleurait. Ntango asisi kutu, Cheko atumoli, abi: "Ah, mama munganga, oleli?" Abi: "Bolela te, na obika, na oyoka bien." Alobi na kutu, abi: "Chouchou, na nakomi déjà film, naozela kaka so nayoki bien totourne." Na ese président bika nanu tokotourne, batournage esilaka te. Donc apesaki biso espoir ke aobika malgré ndenge akomaki faible, mais Cheko abanda kotatolaka na monoko na ye ke na obika. Et c'était hier na ntongo, tozali na programme toki otala ye na collègue moko. Abengi nga, alobi na nga: "Comme yo osali mwa manœuvre, nga nake hôpital." Mais ntango awuti hôpital, nabengi ye. Natuni ye: otiki président nde? Parce que après opération, Tcheko ye moko atindela ye nga video. Baopéré ye, le lendemain matin atindeli nga video, azomela thé rouge, asaleli nga même voice abi na nga: opération eleki malamu avec succès. Nayebisaki bino ke Nzambe akosala na oyoka bien. C'est d'accord, président, na oleka. En tout cas, mercredi sans faute na ozala wana na hôpital. Et hier, collègue wana ayebisi nga, alobi: ah, mama Chouchou, na nakende otala président, mais atikali koloba te, nakuti ye faible. Donc président akoti déjà coma après opération, asali gaz te, ezo étouffe ye, tout et tout. Nga na bi mais espérons eleka, parce que eloko ezalaki maladi oyo bandaki kotungisa ye, basi balongoli yango. Donc tozalaka na kondima ke ekoleka nango. Alors hier la nuit, je n'ai pas dormi, nakoki olala te. Je n'ai pas compris qu'est-ce qui s'est passé. Namati na mbetu, naolala te ti ba 2 heures du matin, pongi ezoya te. Naoki esprit elobi na ngai nasambela, nabandi koprier ti ba 3 heures passé, mwa pongi eyibi nga, nalali. Nasutuki boye ba 6 heures du matin, nafungoli telefone na ngai, namoni bamessage na baappel ya bato. Bato oyo namonaki baappel na bango na heure wana, j'ai compris directement ke bato oyo bazalaki na Tcheko na hôpital bakobenga nga na heure oyo te. Donc il y a sûrement quelque chose qui s'est passé. Mais nazwaki kaka courage, natelemi e naye ozwa sikoyo appel ya motu moko ayebaki kutu eke ngai naza informé. Atuni ngamba moke: batie Tcheko na morgue nini? Je me suis dit: ah bon, il est parti. Donc voilà. Alors voilà, micro na biso ezocontinue. Tomoni Levi Serge, pasteur patron. Bonjour et mes condoléances. Ouais, bonjour, merci beaucoup à vous également. Voilà, et aujourd'hui, moko na bino Tcheko oyo azalaki mayali, asouffrir pendant si longtemps, oyo ezalaki poison, lelo aza lisusu te. Nouvelle wana ezwili wapi? Et puis oankesi yango ndenge nini komona ete so invité? Papa, eza pasi, mais que Dieu soit loué. Moya obeta lisolo nyonso eza te, eza kaka pasi, mais Nzambe akumama, parce que bato oyo nyonso basalaka baninga mabe, Nzambe aotika bango en vie, bayeba ke ya un jugement mpona bato wana, sinon ils se convertissent, c'est ça. Alors c'est quoi les problèmes entre vous les comédiens? Affaire à poison nde ekomi kolongola bino moko moko? C'est pas entre nous les comédiens. Il y a parfois, bonjour Yaya, il y a parfois des problèmes individuels. Il y a parfois, parce que oyebi, moto ayinaka mutu mpe à l'occasion de rien. Moto aboyaka mutu mpe à l'occasion de rien. Oyebi, toza na bato ebele oyo bayinaka biso sans cause. Toza mpe na bato ebele oyo Nzambe atya na mitema na bango bolingo ya kolinga biso. C'est un peu ça. Okay. Tant que les humains, vous êtes artistes, bastar, bino moko entre vous bozomeka mpe kotambwisa makanisi, boyebake maladi oyo epai na biso ezalaki te, fléau oyo ya kotia biso bapoison ezowuta kote nini? Papa, mutu nde mutu ayebaka ke mutu wana nayini ye. Mutu oyo bazoyina ayebaka te ke nga bayini nga. Esapeke tosololaka no bien, toliaka, tomelaka, mais na motema na nga naboya yo. Il n'y a que Dieu seul qui sonde le cœur. Il semble aussi parmi vous, il y a quelques-uns baza ko accepter te ke na kati na bino bandeko mosusu bakufa na poison. Natalaki sortie médiatique ya Anse Luzolo, anié même Vie de Loin kuta azalaki na poison, aboyi même ye mama Kalunga. Oui, parce que makambo wana ezalaki te, parce que makambo wana tozalaki mpe nango te, mais cela est arrivé. Yango Tcheko akufi, c'est confirmé qu'eza poison. Mais ndenge toliaka ensemble, on ne peut pas imaginer que makambo wana ezali. Tomelaka ensemble, on ne peut pas imaginer que makambo wana ezali. C'est un peu ça. Merci beaucoup. Président, question en suka: lelo tomoni nunu entre bino baartiste comédien na famille. Non. Qu'on se le dise, qu'on se le dise, il n'y a pas tiraillement, il n'y a pas tiraillement, il n'y a pas tiraillement entre les comédiens et la famille. Mais il y a eu mwa buzoba moko elingaki eleka awa ya bandeko na biso ya bachroniqueur. Bino bozali moko ayaki aloba biloba, alobaki banégligeaki Tcheko. Un message na famille na ye et puis na bino nyonso bacomédien par rapport à circonstance ya pasi oyo boza nango. Dieu a donné, Dieu a repris, malgré na lolenge oyo yango eyeli. Que le nom de l'Éternel soit loué. C'est ça. Merci beaucoup, président. Voilà, toujours continuer, nazo balancer toujours micro na ngai. Eza vraiment sango ya pasi, eza sango ya pasi mpe ya mawa. Tomoni ndeko ya Tcheko, paraît-il que petite sœur na ye abuti kos'évanouir. Toza wana mpona kosala mosala ya kitoko. Merci. Tcheko, tolebi yo te papa, papa tolebi yo te. Tala kokomi mbisi bazolandaka malili président, président, président ozalaki na espoir, président ozalaki biso na espoir bakokobika, président lobi babenga yo miracle. Sur moto à 4 heures du matin. Je ne faisais pas ça, c'était vraiment mon ami. Et je suis arrivé. Tcheko déjà bakota dans le corps, na kati ya morgue. Ce que moi je peux dire à nous tous. Liwa eza nzela ya biso nyonso tout. Mais koforcer motu nzela ya liwa, c'est ça aussi le problème. Aujourd'hui, Tcheko était empoisonné. Je confirme à tous les médias, à tout le monde, que oui, Tcheko a été empoisonné. J'espère qu'il y a une dernière émission où on a Tcheko plus de 3 émissions. Tcheko pas kufa. A fait plus de 20 quelques émissions. Pourquoi on a ça la émission? Bato mo babenganga mpona oyebisa nga bosa ba buzz. Ese bakosa buzz na santa motu. À vous tous, au bano quoi qui que oui. Non, ça baisse. Aujourd'hui, je ne connais plus. Tant dans cette émission pour na Tcheko. Bolo bananga ke na sa buzz. Ce que buzz en bomoni réalité ya buzz bo bandolo bananga. Je faisais pas le buzz. C'est Tcheko qui me demandait à chaque fois. Ya kosunga ye atake wi ndeko na ye. Ya kosunga ye atake wi ndeko na ye. Et je le faisais. Merci beaucoup quand même à maman Olive Lembe. Bayaki kotika somme et pas na nzela maman Bellevue. Bayaki kotika, mais nous des artistes et comédiens tozwi message oyo na retard makasi. Pe bato basimbaki organisation bazalaki vraiment makasi te. Et aujourd'hui tu connais plus. Ce que moi je peux dire à tout le monde, à tous les artistes, on doit faire l'effort. Il y a aussi la test à poison. Après une semaine, après une semaine. Voilà, il n'y a pas trop de commentaires à faire là-dessus. Toza vraiment na résidence ya Tcheko oyo boyoki kolela ya bandeko, famille na ye biologique, famille na ye artistique, ndenge tout le monde baza vraiment alarme na ba misu na bango. Eza likambo ya pasi. Lauriane, toza awa elongo na yo. Oui, on est ensemble. Lelo ya Tcheko azalaki, azalaki moko ya bato ozalaki mpe na ye mingimingi. Okoloba nini mpona disparition ya artiste comédien Tcheko? Disparition ya Tcheko esalinga tellement pasi. Mpo nayebi bamalade souvent ezalaka moto abeli abiki, mais ya Tcheko ekomi ke memi etina liwa. Komona nouvelle wana na ntongo kolamuka esalinga pasi makasi. Directement ntango nabengaki oyo nazalaki même kolela, stressé, parce que nga navandi. Vraiment na Tieko na travaille ne na protocole ya baartiste, na travaille na ye na groupe na ye moko, nando jouer na ye, naza bafilme na joie na ye. C'était vraiment un homme compréhensif, azalaki kocomprendre bato facilement et azalaka vraiment kolinga vraiment bacamarade vraiment ya trop te. Azalaka moto ya moto nyonso tu, mais pire ngai azalaka na ye te. Mais ndenge ekomaki mambo bapoison ya banini ya banini, ekoma osala bato mwa kobanga kovanda na mwa monde yango ya biso oyo, sa mwa kobanga. Mais kokende ya ndeko na biso esalinga mpasi makasi. Nakoki même pas, je manque même des mots pour dire, des commentaires même nao manque yango. Un petit commentaire mpona makambo oyo euti koleka juste. Biso tu toza na mpasi, mwana azwa ta mingi eza te. Bon, moi je suis youtubeuse. Naza youtubeuse. À part kozala youtubeuse, naza mpe comédienne. Mais nalingaka kocréer base place oyo bato baoyoka mpasi te. Omoni place oyo bato baza na mpasi, bato baolela, jamais na vie naa nakoluka na créer base. À quoi bon de créer le base maintenant tant moto aza ya kokufa, tant ke bato mosusu mitema eza ya kozoka? Na minute oyo yo ye no bandi kocréer babase na bacomédien, na bachroniqueur, na bachroniqueuse, bapesi nga motema mpasi. Nasepeli na comportement na bango te. Si c'était moi, na ngai natia bango même pas caméra. Si j'étais caméra woman nde bobengaka, na ngai natia bango caméra te, po parce que nasepeli nango te na acte wana. Tant que moninga azolela, baninga bazolela, bino boye mpe bocréer babuzz, bino boye mpe botitoyeli biso makambo ya pédé, makambo ya nini, makambo ya balesbienne. Esaki monde ya bapédé yango, banini banini bango, toyebi yango lelo, toyebi kala bato bazala bapédé, toyebi kalaki bato bazala balesbienne. Mais c'est à quoi bon de expliquer ça ici? À quoi bon de créer de buzz na moment bato baa na mpasi? En tout cas vraiment, bato yango basuki nga motema makasi, naoki makanda makasi. Merci beaucoup Lauriane, merci beaucoup. J'espère que bino bozolanda biso, toza na matanga ya Tcheko, y a pas trop de commentaires à faire là-dessus, on est là. S'il vous plaît, si bato ya théâtre bakotuta toloki Tcheko aza ya bango, naomona directement groupe Le Réveil. Là je vois directement président Gabi Kiwaka, mama Pati Mbelenga, je vois Alisalia Alisala, je vois maman Marie-Hélène et des autres, voyez. En tout cas vraiment c'était ça. Voilà, merci beaucoup et merci. Caméra ils ont continué, micro dans la ils ont balancé partout. Et les artistes et comédiens, bazo il y a déjà moko moko. Ok. Voilà, on peut. Action. Voilà, merci beaucoup na bato balanda biso. Toza na matanga ya ndeko na biso Chiko Matondo oyo auti kotika biso. Toza bongo mpe na moko ya baartiste, Jérémy Chabani. Jérémy Chabani, mbote na yo. Mbote papa. Boni? Ouais, ça va par la grâce de Dieu, merci. Mes sincères condoléances, hein, na presse nyonso eza awa. Merci, merci. Voilà, ndeko Tcheko auti kotika biso. Tobanda nano na début. Ndeko abeli nini? Nini etungisi ndeko emema ye ti na liwa? Ce sont peut-être des questions oyo nalingaka korépondre nango te. Ndeko abeli nini? Parce que maladi ya Tieko, babombaki yango na kati ya chambre te. Azalaki na hôpital et puis internet mobimba eyebaki ke Tieko aza maladi. Donc mutu oyo akoluka ayeba maladi ya Tieko oyo ebomi ye, eza mutu oyo atikala même pas koleka ni na famille ya Tieko, ni na groupe na ye, ni na hôpital place Tieko azalaki, mpo ayeba ndeko artiste comédien azobela nini. Donc naza na réponse opesa bango te, parce que Tieko azwi temps molai na maladi. Donc mutu oyo aza na bolingo alekaki, akendaki kotala ye, ayebaki eloko nini ememi ye na liwa. Voilà, merci beaucoup. Et puis na bino bacomédien, parce que ekolobama mingi ke bolingaka na bolingo te, boyaka kaka ntango ya mpasi. Est ce que ndeko na biso Tieko azwaki assistance ya bino bandeko na ye bacomédien? Déjà koyeba koexpliquer ke bacomédien bazalaka na bolingo te, wana eza mpasi. Koyeba koexpliquer yango eza mpasi. Nayebi te bolingo yango bato badéclaraka bacomédien bazala nango. Soki comédien abali moninga comédien, bapublier ye. So comédien abimi na ndeko ne comédien, batie bango grignotage. So comédien akangami na comédien ennemi, balingani te. Donc biso mo baartiste comédien toyeba lisu te fo tosala nini mpo na oluka koconvaincre bato. Bolingo bato baolukela biso bango nde fo baya kopesa biso, mpo biso mo tozala na bolingo na biso. So ngai nazoya kotala Tieko, efo nabenga presse nyonso oyo te. Naki otala Tieko te te. Donc so mpe nakoki otala ye, eleka entre ngai na ye, to entre ngai na baacteur na ye, to entre ngai na famille na ye. Donc eza mpe na comédien moko te fo asangana na comédien mosusu. Totyai déjà groupe ya SOS mpo na Tieko. Siko koassister yango, fo toassistaka bato ndenge nini? Bameko koyebisa biso. Donc bacomédien tozalaka na bolingo mpona bomona ebembe ya comédien ata moko te ewumeli na morgue, parce que mbongo abimisi eza te na ekóma te. Non, tomona te comédien moko boye balakisi na internet to na information ke bakangi ye na hôpital parce que mbongo abimisi eza te na ekóma te. Donc seke tosunganaka, seke tozala na bolingo. Voilà, personnellement, Jérémy Chabani, bandeko mpe baza ebele. Yo moko ndo oza wa, okoloba nini? Tieko azalaki nani epana wa part na comédie? Bokutana ndenge nini? Mpe basouvenir nini oza nango ya Tieko Matene? Tokutana ne bambala o mbala, mais ezali kaka na cadre ya mosala. Kobeta lisolo na ye en dehors ya mosala, na ozanga makambo ya oloba na oyo oloba bilobaloba pamba. Donc en dehors ya mosala, totikala kostaffer te, totikala komela te, parce que tozalaki badi te, tozalaki bamoziki te. C'est un vieux que je respectais beaucoup, paix à son âme. Et puis esalaki que tokutana nde na batournage. Eloko ando opesanga plus ezalaki kaka conseil. Wana kutu ezalaki avant kombo emata, ezalaki nano oza na début, azoexpliquer yo ke non, kende ka malembe, tambola malembe, okokoma etuti. Lelo Nzambe asali, tokomi place tokomi. Donc en dehors ya mosala, totikala kokutana na ye te. Témoignage ya malamu oyo na garde na ye eza kaka na kati ya mosala, na baconseil oyo apesaka mpe oyo apesa nga moko personnellement. Donc témoignage ya bien oyo na garde na ye, yango wana. Lelo oyo makambo ya poisson etamboli, ekoti na bacomédien. Nini okoki koloba na bacomédien oyo baotiela na bapoison mpo ya kufa ya tikala? Koloba nini? Ah, wana seke bongo oyebisanga Tieko akufi na poison? Akufi na poison, oui. Lokola naza na information sûre te, nga mpe nao batielanga poison te nanu, mpe mutu moko azala pembeni na nga te akufi na poison. Donc mpona reconnaître ke bacomédien batiela na poison, eza mwa pasi, eza mwa pasi. Donc information oyebaki, ndeko na biso Tieko akufi na poison, nayoki yango kaka awa. Nayeba ete ngai nayeba eke abelaki comme tel et puis voilà. Nzambe ye moko ayebi ndenge abongisa makambo, azwi âme na ye, ake na ye kopema, paix à son âme, parce que c'est un monsieur que toando respecter mingi ntango azalaki na bomoi, et puis tocontinue kaka korespecter mémoire na ye. Kobeta lisolo ya eloko ebomi ye, et surtout poison, on dirait na omemama na monde mo eza mwa glissant trop, na okoka vraiment koévoluer nango te. Merci, mwana mboka. Mais est-il vrai que biso ti totalaki na TV, biso ti toyokaki ke Tiko azalaki na poison, fait baintervenir ye na opération chirurgicale oyo basalaki opération, après opération akufi? Nini esalaki bino, presque bino baartiste comédien, bozomeka kovoiler eloko yango, bolinga koyebisa opinion vérité te, bafana balandaka bino? Bato oyo baza mieux placé ya koexpliquer makambo oyo tooloba sikoyo awa, en tout cas en dehors ya famille biologique ya Tieko, nandimi te eza na comédien to comédienne moko akotelema aloba makambo boloba sikoyo awa keno batielaki ye poison. Mais déjà bomonaki, sikoyo nayebi te fo naloba nini, totonga. Oyo expliquer bato bazolanda, mpo eza moko ya baartiste comédien, bosala mosala. Na makambo etali poison, na vraiment na eloko oloba te. Na makambo etali poison, en tout cas naza amateur, naza nano na école maternelle na makambo etali poison. Jérémy, est ce que lelo ndenge bato tu bazoloba poison ekoti na milieu na bino, yo oza moto ya liboso te. Nalandaki ndeko no Ansi Luzolo, ntango batunaki même question wana, surtout mpona Vie de Loin, alobi atikaki koyoka yango te, atikaki koyeba yango te. Ezali bino, entre bino na bino, boza na posa te kozala verdict na bato balandaka bino, ou il y a aussi quelques-uns oyo parmi bino mpe bocible? Attends, attends, naloba no eloko moko, hein? Totika comédie tranquille, totika théâtre tranquille. Omoni, en dehors ya théâtre, tozalaka na bastaff, toza na bacamarade, toza na bamoziki, toza na baekiri oyo tosalaka. Ocomprendre? Na okozala mpe na barancune na bato na nga mosusu, na okozala mpe na baproblème ya bafamille. Na omona yaya atieli leki poison te. Est ce que comédien kaka motu fo atiela ndeko ne comédien poison? Non, baproblème eza ebele. Bamisusu mpe baplace bafutelaka, baswana na babailleur, oyebi motema bailleur wana te. Bamisusu na baeglise bayokanaka te kaka na équipe ya protocole. Maza artiste comédien, oza na barancune na oyo ngoyo olatango bacomédien ndeni. Nga na bandeli lisusu mpo question yango ezonga te, ata so tokutana mbala nsima ezonga lisusu te. En ce qui concerne makambo ya poison, ezala epai ya bandeko nyonso oyo otangi, j'ai beaucoup de respect pour eux. Nakotelema te to nakofanda te nabeta lisolo ya poison ya papa Videle to ya mama Kalunga to ya mutu moko, parce que babetelanga te, nayebi makambo wana te. En ce qui concerne makambo ya poison, kobanda na molimo ya ndeko na biso oyo ezopema na kimia sikoyo, papa Tieko, naza na témoignage ya osala te na makambo etali poison. Oyo ngai nayebi, abelaki, baintervenir, akufi, point barre. Un mot pour la famille biologique ya ndeko Tsheko et puis na famille na bino artistique. So déjà toza na matanga mo ezala nango kaka moko, toza na mpasi biso nyonso. Na otikaka koloba te ke no bolata kitoko, botyaka belo, boya tolela te. Na olobaka ke non, mes condoléances na famille biologique et puis courage na baartiste comédien nyonso. Touti kozoka kala mingi te, tobungisi ndeko na biso Mireille Bahati, paix à son âme, et papa Tieko akei lisusu. En tout cas bacomédien toza na mpasi makasi, toza na mpasi parce que bato bazokende, tozalaki nano na posa na bango, parce que Tieko ake na makasi nyonso na nzoto, ake na mayele nyonso na mutu ya kodiriger bandeko baartiste comédien oyo bazoya nsima to mpe baoyo bazalaki déjà. Azalaki nano na mayele wana na makasi wana. On n'a pas le choix, c'est Dieu qui donne. Ye mpe moto azwaka, Nzambe moto azwi. So tobi to se pose baquestion ebele, eza ndenge tokomojuger Nzambe. Eloko na osenga na bandeko bacomédien, tolelaka lokwa bachrétien. Merci. Merci beaucoup.